Mère akenda sango mamu na kombo nga ya mamu ko. Ah esika bana nyonso ya nga balemba baya kosuka kaka nde pa mamu awa. Nde mongo na bataxi nyonso atia kaka 200 francs. Ya tia nde ebele te. Abi ata dollar ezo yango te mawa plein. Apa Tozaka toujours na kokoma na kati ya émission ya Kin Vote Top News nde toyebisa ye bino toza biso na quartier. Ouais, ah, toi déjà na maleo awa omona deja esika mère akenda sango mamu na kombo nga ya mamu ko ah esika bana nyonso ya nga balemba baya kosuka kaka nde pa mamu awa nde mongo na bataxi nyonso atia kaka 200 francs ya tia nde ebele te abi ata dollar ezomata ezosala nyonso ya mataka te ya kitaka te omona deja pondo na mamu awa so olie pondo te babi obela foli yango kaka Attends, tu vas servir tata. Soki soki bolie oyo abenga yango na nkombo ya ya mipanzi kua véritable mipanzi ya mamu a so bolie yango te mawa plein apa awa mpe lisusu tomona lisusu awa ya koloba kutu eza te nzombo mamu sakata wasuka kuna mongo oyo bengo na nkombo ya sakamades babi awa soki olie biloko ya mamu te babi. Bonjour, bonjour maman. Bonjour Tomoni papa. awa yo ozolamba me biloko nde ezokumela te. Ngoyisa biso sekele na biso. Mama, sekele nanga eza kaka loboko. Loboko. Loboko kaka. Eh, loboko kaka koyeba kaka kolamba. Me bato bato mosusu baolia su na bandako mabala na bango te me baoya kaka epa na yo. Eh. Natieli bango ezakalaka te. Natieli bango te eza kaka sekele ya koyeba kolamba papa. Bonjour yaya. Bonjour. Tomoni yo na malewa mamu awa, veut dire que otiki palais oyeka na malewa mamu. Sekele nini yango kuna osetuva awa po oyeba. Sekele eza alambaka na ye bien. Mais problème moko eza awa donc soki ya koloba kutu te donc restaurant fo mema kiti na yo ya yo moko. Donc fo mema kiti na yo ata moko Tozaka toujours na kokoma na kati ya émission ya Kin Vote Top News nde toyebisa ye bino awa toza biso na quartier.